Tata Nzambe, yo moto okokisaka baprière ya bato. Nzambe, toyokaka mpa na yo, toza na yo baza solo. Nakenda kozwa carte jaune na ngai, makambo nyonso déjà nao prépare yango, c'est bon, malgré visa eza te, naa na carte jaune yango oyo, mais ekoma okoma complet. Donc deya boye, nana kondima ekosimba, ekosimba obligé. Oyoki elengi ya Congo. Tapelema, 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 tapelema. Ah, Tata Nzambe, yo moto okokisaka baprière ya bato. Nzambe, toyokaka mpa na yo, toza na yo baza solo. Nakenda kozwa carte jaune na ngai, makambo nyonso déjà nao prépare yango, c'est bon, malgré visa eza te, naa na carte jaune yango oyo, mais ekoma okoma complet. Donc deya boye, nana kondima ekosimba, ekosimba obligé. 6 mois sans passeport, olekisi. Bayebi opesa biso ozongisa Oh, bino bovandi awa mpo na kozwa passeport ya sika. Boyoka très bien baétape à suivre mpo na kozwa passeport ya sika. Étape ya liboso ezali: il faut déjà ozala na numéro ya identification fiscale oyo babengaka NIF. Eza na site ya dgirdc.cd. Kuna bokoti, bozwi identification, donc boremplir baformulaire kuna, bakopesa bino numéro ya identification fiscale na bino. Une fois ozwi numéro wana, okei na site ya passeport.gouv.cd, okei kuna os'inscrire, donc oremplir baformulaire nyonso tout en ligne kuna. Wana okotisi na numéro na yo ya identification fiscale et après wana oimprime baformulaire oyo okoremplir kuna en ligne. Soki osilisi, oleki na étape ya kofuta. Baoyo bakofuta en ligne, étape wana eza mpe kaka en ligne na site ya passeport. Ofuti en ligne, après obimisi, oimprime babiloko nyonso to baformulaire oyo okozwa wana. Soki moyen ya kofuta en ligne eza te, baoyo bakolinga bafuta en espèce, bobimisi baformulaire oyo bokoremplir kuna, bokei nango inde inde agence ya Banque Equity BCDC, bofuti mbongo na bino kuna et puis bango bakopesa yo bapreuve nyonso tout comme quoi ofuti. Après kofuta wana, étape oyo elandi eza ke okorecevoir mail ou bien message moko oyo bakopesa yo rendez-vous okende na ANR. Donc rendez-vous wana bakoyebisa yango na telefone, na email. Okende, bayebisi yo mokolo oyo baconvoquer yo kuna na ANR. Ntango okende kuna na ANR, omemi baformulaire na yo nyonso tu wana obimisaki na preuve ya paiement, okie nango kuna, omemi mpe lisusu de photo passeport et puis carte d'identité, donc carte d'électeur oyo oza nango ou bien passeport akala. Badocument wana nyonso tu, omemi badocument wana nyonso tu et puis ANR akoprocéder na vérification ya badonnées na yo nyonso tu kuna wana et puis ye ako approuve. Donc ANR ako approuve. Soki ANR aapprouve yo, ozongi na yo, okorecevoir lisusu mail mosusu oyo bakopesa rendez-vous mpona okende mpona capture. Donc mail wana okorecevoir, bakoyebi so bureau nini oyo okose rendre mpona capture. Soki okei, osali capture. Bakotindela yo mail mosusu oyo bakopesa yo date na heure ya kokende ko retirer passeport na yo na bureau oyo okendaki kosala capture. Donc makambo mosusu eza te ya retrait so pe wapi kuna, non. Ba retrait ekobanda kosalema na ba bureau ya capture. Ba bureau balobi bazotia partout na ville ya Kinshasa, RDC nyonso tout, et puis na diaspora pe bakotia ba bureau wana nyonso. Balobi eza tellement simple et rapide. Donc makambo nyonso tout o intermediaire kuna, non. Soki bolandi kaka ba etape wana oyo nauti koyebisa bino wana, donc bokozwa passeport na bino na temps moko moke, et puis voilà, makambo nyonso tout ekokende nango rapide. Voilà, ba oyo boyokaki te, boyoka très bien. Vous demandez, maman ministre, comment obtenir le nouveau passeport? Ndenge nini nakozwa passeport ya sika? Quelle est la procédure? Alors la procédure commence tout d'abord avec le NIF, le numéro d'impôt, le numéro d'identité fiscale, excusez-moi. Le NIF est en fait un numéro central qui est remis à chaque individu, donc qui est vraiment individuel, qu'on ne peut pas partager à quelqu'un d'autre, qui constitue la première étape. Une fois que ce NIF a été constitué et que l'identité a été confirmée, vous sollicitez maintenant le rendez-vous pour la capture et pour les différents éléments. Donc vous remplissez le formulaire en ligne qui constitue tous les éléments d'identité pour votre passeport. Vous obtenez votre rendez-vous pour aller à l'ANR parce qu'encore une fois, il s'agit de quelque chose d'extrêmement sensible. Nous avons parlé de la sécurité. L'ANR, vous vous présentez à l'ANR pour confirmer l'identité, donc pour l'identification. Une fois que cela est fait, vous obtenez maintenant un rendez-vous pour aller, vous payez évidemment en ligne ou sur place au niveau du guichet de la banque vos 75 $. Excusez-moi, madame, vous allez un peu vite là, parce qu'on est en train d'expliquer ou de réexpliquer la procédure aux auditeurs. C'est le but de cette émission. Vous avez entièrement raison. Voilà. D'abord, avoir un numéro d'impôt. Tout à fait, le NIF. Oui, le NIF, c'est très important. Tout à Ensuite, fait. Remplir le formulaire en Tout ligne. à fait. Vous remplissez le formulaire en ligne. Et ça, c'est une étape très importante parce que vous devez vous assurer que toutes ces données sont bien remplies. C'est pour cela que moi, j'insiste toujours, justement, et sont bien les vôtres. C'est pour cela que je fais quand même un avertissement. Évitez les intermédiaires, évitez les commissionnaires, évitez les soi-disant experts qui l'ont fait mille fois. Que quelqu'un ne le fasse pas à votre place. Justement. Et si, par exemple, c'est une personne âgée ou c'est un mineur, évidemment, quelqu'un de confiance de la famille peut le faire. Mais ne donnez pas ce pouvoir à quelqu'un d'autre. Donc, vous remplissez le formulaire avec l'identité, tous les éléments liés à l'identité. Ensuite, vous payez le passeport, 75 $. 75 $ à la banque. À la banque, au guichet de Equity, ou vous payez en ligne, ou vous payez avec Airtel Money ou M-Pesa, hein, la téléphonie mobile. Une fois que vous avez fait cela, vous vous rendez au niveau de l'ANR pour l'identification. Avec votre récépissé ou votre preuve de paiement. Tout à fait. Parce que l'ANR doit justement, on ne peut pas tous y aller, il doit y avoir un système de filtrage qui montre que la personne a complété telle et telle étape, elle est prête à être accueillie à la prochaine étape. Et donc l'étape de l'ANR, l'ANR confirme encore une fois votre identité, et une fois que cela est fait, elle donne le feu vert et vous procédez à la capture. Je pense que vous-même, vous avez parcouru ces différentes étapes. Et donc, la capture, elle est similaire à l'ancienne procédure, sauf que nous y ajoutons la capture de l'iris. Donc, il y a une photo de vous qui va être prise, parce que c'est la photo qui apparaît sur votre passeport, vos empreintes digitales qui sont enregistrées dans la micropuce, et finalement, votre iris, qui est quelque chose comme une empreinte digitale aussi, qu'on ne peut pas falsifier et qui est unique au monde. Tout cela est capturé au niveau des centres de capture différents, que ce soit à Kinshasa, en province ou dans les ambassades. Une fois que cette capture a été faite, nous passons donc à l'impression. Vous attendez votre rendez-vous pour récupérer votre passeport au centre dans lequel vous avez fait votre Famille, namoni makambo ya passeport oyo, en tout cas etouche mitema ebele, c'est-à-dire que Bacongolais ebele bazosouffrir na likambo ya passeport ya kosakana te. Je continue à avoir de messages jusqu'à présent, bamessage ezokomela nga: sikoyo osali ndenge nini? Yebisa biso, et tout et tout. Donc c'est à dire que beaucoup de gens baza na kati ya souffrance, bazosouffrir par rapport ya makambo ya passeport, mais ils savent pas par où commencer, comme nous tous, hein? Nous savons pas par où commencer. Tokorevendiquer epa nani? Tokotuna nani? RAM eya kaka boye, tozanga na bato kotuna mpe baescroquer biso ka mbongo boye, ekende nango mpe kaka boye sans suite. Sikoyo passeport mpe yango oyo mpe tozoyeba te tozokende nango wapi. Namoni na bacommentaire ebele, bato bakomi ke non, bokende kovérifier kuna na affaire étrangère, baliste ba ebimi kuna, bapasseport déjà baimprimaki. Oui, effectivement, on a décidé, ndenge toyoki biso nyonso, ke on a décidé ke babimisa bapasseport ya bato balekaka deja na capture, oyo bazalaki déjà na attente, oyo babandaki kozela déjà, babandaki déjà kozela passeport, oyo balekaki deja bacapture ya liste liboso esi esalemaki, baimprime babi mpe deuxième liste mpe ezali koya. Mais esuki wana te, parce que bato basala deja bacapture baza ebele. Sikoyo biso oyo tosala même pas capture, toza lisusu ebele. Topesa deja bambongo, toleka na ANR. Depuis ANR tozozelake babenga toke capture. Depuis mai, mois de mai, tovandaki tozela capture ti lelo. Capture ata apamba toleka te, capture apamba toleka te. Nde esika susu babi bino ai bino eza kutu eza susu problème mosusu. Donc c'est donc biso ko mawa, lisusu mawa, toyebi te soki biso ka na biso eza ndeni. Donc bato topesa bambongo mpona passeport, bakongo oyebisa biso: ndimaka operdre mbongo, osalisa ya sika. Donc le problème est que comment on peut en arriver là? Donc todépenser ka mbongo déjà, mboka lesi ezopesa biso deya mal à la tête. Ale mwa mbongo na yo ozwi, osala passeport, bana, tout ça, non, il faut ekende sous perte, yo luka susu mbongo mosusu mpona osalisa passeport ya sika. Est ce que c'est normal? Parce que nde toza awa na toyebi te ka na biso bakotraiter yango mokolo nini, parce que toza nano ebele, toza ebele, toza na kati ya problème oyo. Bato ebele bakokomela ngai nango, toyokana, tosala mwa sitting moko. Oui, c'est bien bon, l'idée est très bonne, parce que nous tous, on est néanmoins, on a un ras-le-bol. Mais le problème dans ce pays ezalaka soki otelemi mpo revendiquer likambo, des gens sans scrupule oyo baraisonnaka te, omona boye babandi kolukisa yo, babandi komenacer yo: voilà, ozali kocombattre pouvoir en place et tout ça. Et pourtant non, yo ozorevendiquer kaka. Par biso awa, soki orevendiquer, ekomi problème, okoyeba te esika nini bakozwela yo. Osala revendication boye, eleki nango bien, mais ekomi o bandi kolukisa yo, ekomi baproblème ebele ebele. Yango wana ere moko on se réserve ya kosala makambo mosusu. Et surtout kokosala otelemi, ale okanisi bato bakoya koappuyer yo, bato yango bamibendani, bazongi nsima, yo sikoyo obimi na écran, pendant ke boza ebele oyo bozoluka solution. Donc voilà, ngai na ngai na solution te, ngai na revendiquer na nga kaka, nalobeli na nga kaka tout o makambo bato mosusu bazoloba tout bas, nalobi na nga kaka. Soki message oyo namoni bato ebele batali video na nga, bato ebele bacommenter, bapartager, soki video ekomeli à qui le droit, ekomeli bango eke badécider basala quelque chose pour nous tous, tant mieux, parce que na mboka oyo toyebi te tokimela wapi. Passeport ekiti na 85 $. Nayebi te so oza courant ya nouvelle wana. Mama, passeport so ekiti na 85 $, po tokende wapi? Passeport ekiti na 85 $, po tokende wapi? Alors bozobengana biso na kanai mpo bozokoma charge ya bacongolais te. Toleki ebele pai mpe tozokende kuna, bazobomaboma biso, baotia biso batonga mabe, tozokufa. Botikala marché wana, eza likambo te. Tozoluka passeport ekita te, souci na biso te. Fufu ekita, fufu ekita, loso ekita, mampa ekita, transport ekita, toza na facilité ya kolia. Lelo passeport ekiti, est-ce moto aza na bandi ya kati kuna aza na idée ya kotambola na passeport? Aza na idée ya kovoyage? Est-ce aza na mbongo ya commerce oyo okesomba biloko? Même na Turquie ezali. Boti kodistraire biso, bozongisa passeport na prix nango normal mpo tokokei na biso te. Oyoki elengi ya Congo. Tapez les mains, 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 tapez les mains. Kivu, Kasai, Katanga, tosangana. Congo Central, Kinshasa, tosangana. Equateur, Bandundu, eh, tosangana. Mozwi na mozangi, eh, biso nyonso. Mona Nzambe ya Congo, ouais. Makasi ya Congo, yeah. Mabina Congo, chante avec moi, mwana Congo, yeah. Mwana Congo, ouais. Lolendo ya Congo, yeah. Ya Congo, yeah. Zona Congo, lele. Passeport ekiti na 85 $. Nayebi te so oza courant ya nouvelle wana. Mama, passeport so ekiti na 85 $, po tokende wapi? Hein? Passeport ekiti na 85 $, po tokende wapi? Alors bozobengana biso na kanai mpo bozokoka charge ya bacongolais te. Toleki ebele pai mpe tozokende kuna, bazobomaboma biso, baotia biso batonga mabe, tozokufa. Botikala mashe wana, eza likambo te. Toluka passeport ekita te, souci na biso te fufu ekita, fufu ekita, loso ekita, mapa ekita, transport ekita, toza na facilité ya kolia. Lelo passeport ekiti, est-ce moto aza na bandi ya kati kuna aza na idée ya kotambola na passeport? Aza na idée ya kovoyage? Est-ce aza na mbongo ya commerce oyo okesomba biloko même na Turquie? Ezali boti kodistraire biso. Bozongisa passeport na prix nango normal mpo tokokei na biso te.